côté 2020 mais nous sommes na trace ka 2019 ke ba frame to kabela ki janvier o bunda 2020 ko za sous panta muninga te de briller ba nyamaneti ba mpuko ba privilège à changer technique ya ko yibana ndako bongo yo ba mpuko ba timba 2022 to yela ki esimba gite tande ba nebiso ba conduire ko matanga ba nzungu ezanga mutuna makolo ba mpuko ba changer système de jeu a 2020 bet ko ba na ba kite toboka base siko yo mutu technique obimi yango nani ya nini. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso ya Marie Chapeau TV, merci na babone na biso, bonne année na bino nyonso, na babone na batu nyonso balingaka biso na kati ya Marie Chapeau TV. En tout cas, bonne année na bino nyonso. Azopesa merci na mombosa moi-même Richard Madeka, na pesi merci na batu nyonso balingaka Fifi Nzeba, na émission na biso otobenga qualité ya pete atna mutu obino bolingaka oboyebi mon pasteur ezambala liboso te za pe ya mibalete. To benga kaye ana Marisha et comment vraiment ndako quoi. Donc on a pour nous présenter bino yeli susu na tongo ya lelo. Bonjour pasteur John. Et bonjour ma sœur Kitoko Makasi ma base. Joyeux Noël na bonne année ndenge toleka ki vraiment ya base vraiment obi ke to côté 2020 mais nazo mona ba trace ka 2019. N'était pas comprendre façon à l'obéler. Na comprendre pour le but que to côté 2020 ba trace ka 2019. Nazo mona ndenge changement ça la vraiment exaté. Nazo mona comme si tout ça na système ya ko reculer sans oye banana zo bendo zonga sima. N'était pas comprendre façon à l'obéler. Oui pourquoi le biboy. Oui er mo pe bongaka. Au salisi fête batu baye ko pesa bango lekate po bokokana kopimi na bango te po bamona soufeti mabe tata mesa no ba champagne mais tire bango ta ba lotoko lekebele na te so comprendre soko tche ba shawarma ba pizza na sani na yo pesa bango ta ba Thompson na pondu po ezala quand même na moi ke bazalaki webi nazo kamwa est-ce que batu ebele bazo mona te ke comme si privilège na bango ndenge za muke songo bango bazo dondwa la majorité bateau bazo souffrir tina suka et comment peut se bon mal à l'aise ici maman na quartier ni toko fanda ngai na zoaka na ngo ebele quartier na kota ba kele la chaque jour ba telema na porte na pesa ka bango lokwa bana mulongo classe na mona ngo esengo non na kokelo ko nati et tout ça se comprendre nga très bien maman na zo makambo par amour oyebi exemple tente ba bonne fête yo ko lingaka na bonne fête yo bomingombe oroka bolango peto tinda tek boke no pesa ba mama nani kingani te yo bomi otiki otala oya ko yando kabeliye oya ko yato boko pesa il faut me bebo boaka to misa na frigo soke sani esala mama nde makamto komi na mikolo RDC mama partout tozo tambola ozo kana soni ya ko sala loko moko ko sala ko bimisa tambongo ko lekata mo ba bénéfice ke wana na miso ba tupo zo mona comme so ko indisposer bango. Or bino tu boye na mukili bino tu bozo deblem tumtone fort na ye mais ba misus ba milo kwa na pente comme si na petite façon na ko expliquer le do ba tu ba otama na kisasa comme si ba tu yeso ko motama nita chaka loboko be kabelanga na bite façon na zo ba soko zo la ndepende to kin mais ce que pona nga na kango gênant que comment place biso sotoza bango comme si bazo yeba te ou bien ba osa na kanai. Si on a dit qu'on a dit mabe, pour mutu moko talinga pe passer comme elaye. Modèle la copie nino bango bazo sala ba se retrouver te ti lelo marqué tout OK ba prière. Na ndenge mutu no mutu zo ko s'en sortir. Donc n'était facile na ko expliquer pour comprendre. To côté 2020, ce que to ko pesa bango conseil nini. Pour na prière ba priaka. Ba église za ka plein. C'est OK ba tu chaque jour alléluia Seigneur prière tout ça. Komandaka na libaku déjà bon nom de Jésus ti likolo nzamba salaka déjà parce que nini ezo sala ke batu ba se retrouver te malgré tout okokana te mais na mamukela bango ba mona quand même que to zui habiter façon na zolo ba so comprendre de 2020 parce que 2020 na kote batu nini est-ce noté akati Yesu alingi bino bayoka vous comprenez nga très est-ce no bakaboza la mbamba o baleka kutumbamba na mbamba baza
parce que calcul 2020 déjà keba buzo banande chola lokosali bakanga yo na tout ça comprendre yo moko zoba ya yo na bité so na lo bani mawo batu bazo yo kelo libana njoka ndia hypocrisie tango kele la ndo bimanga de longia ma poto mona ke okele la or tango soka to yeba to saka makama mineno biso kutuma to yeba ezate mine nango ko ko progresser fina ote me ko ko renya na miso batu ba pesa lokume njoka na kati za bongo te na tout ça comprendre mi bale bele bwana kisasa mama na fungolo frère kolanda mawande bale ka te bilongia kita pourquoi ko mo kilo ki bango mawa tengana le ko bino mawa eba boboto mikolo ele ka nzambe te frame ngam na chako na mukili oyaki pananga oyelanga 2 fois 4 fois 5 comme il a habitude fufu nanga charge to partage na yo pe ko to yebite n'était ça comprendre keba frame to kabela ki janvier o bunda 2020 ko za sous panta muninga te de briller banyamaneti bampuko bazi privilège ko changer technique ya ko ibana ndako bongo yo bampuko batimba 2022 to yela ki esimba gite tande bana biso ba conduire ko matanga banzungu esanga mutuna makolo bampuko ba changer système de jeu a 2020 et bête ko bana sa ba kite toboka n'était ça comprendre très bien base siko yo mutu technique obimi yango nani ya nini n'était ça comprendre très bien pour battre bele boya mukili comme ça ça faire de fongoli misuna ki mukolo yo ba bikolo na évangélisation comment faire ça 30 autres no ba tondre bi mukili to yesika na mukili pona ko likoma mine na ko tabasi bazemi yo elle ko luka changement ko lukele bangoli pa pole sabana na yo otuna rabat na sa ninyo tala ba tantiri n'était ça comprendre très bien ah wa to komi na système ko keba difficulté le qui m'a comme aussi le quoi bidé toboka bobo to comme aussi la biso ndam biso nyonso posona saka na ko kabela ka yo ngana ko kufa ko bika keba yo na si sa fufuli ko na bana ngaba ko mata mukoloni kwata c'est ko kite kende challenge ko ta musala soda e boya mutute n'était ça comprendre ah ma bukana de so spécificité zo ngambo mboka pona monika kele kitru mama musuka le 2 février ndeni ko kabela nga santia yo bonne année lobi le loba ndo senga pantango bandio afan bo ndenge tala bato ba komela bato ba charge na vie bango to seli bango na liste ali ba kufa ba kufite bato to cheli motema bazala ba kufi bango bata batikali tala bato o beta na kamga me o mutandenge ni en tout cas bato bazambamba yo bato milion ndenge nini yo n'était ça comprendre maman na jebisa yo 2020 keba yo moko zo en charge na yo biso moko to bata mukili nzamba pesa biso Mathieu na zo songela ngo chaque fois yo moko za kolo yo mama nzoto e moko ngaki ndisité liaka eloko mobe mukweka na lina suka ata batu ba yebi to zo 5 minutes zo mona eloko te mais yo mo sentika ki na za mal à l'aise soki lo lema tuti place na 5 fois 10 fois te pelo kana longo te mo zo kimia lo lema ngaki ndisité ça lokolo seya keba tcheko bima soko nyata nzube ato tambo neni to yebite suka zaka na posa nzube bi ebima tangu yo moko linge ndisité bongo pona ko engagement nzoto mema ngoti liole sango chaque jour zo lukani nini de belle face balane mazo plutôt frère technique mikolo kebe giso kengo mingi samba batela ko po ba danger to leka to kufite osaseka lingi yo nde changer jeu deuxième mi-temps sur na match équipe changer jeu o mato kita recommandation 20 décembre a jamoko na moke bakisami yo se pelaka bana loka kiseng me banyama kuta taba za anniversaire basanga na baka na loka libangi potole sa blessure biso n'était ça comprendre wa yo zawat comme ba soso boko taba si misu mato po monike nguba ndako ebungi n'était ça comprendre ba soso ba timberke ba koleko mi amaka mana taba se bele matoi soso ko mi fidèle n'était ça comprendre azo bana maka mike zo buka na trop comme de moi ba soso ba tuna loengete pati mbele le pango to leka bete so na simbwa na simut ba benga na ngambango po made na mande to leka tenga na kusosi mutute kuta komi gentil na batalibanda po batalibanda ba pesa ke mikolo ba misuna mikuwa ba leka na malewa ma mupa monika ombwa ma mboku to pesa gentillesse na mutabala bala pa bika bakila ke mkuwa so me yokolo ndaka so pesa orando pa bika na kona joyo mankana makabitinde bele na soleil batu matara nkini mana so système de jeu exacté na ça ça comprendre na ozo koma na ba wana po na biso ba schéma to mena période moko ekenge bolali trop mama kisa se komi ndenge esengo esila na batu nyonso bakoma bilongi ya mawa maonde batiki ba matanga na ndako okutana mutu kaka même mama na mata bisi moko be adesa ise soki yas ko banda na chauffeur tina sima
ngamo na biso ezana ngamo na bina senga o bisi ya ekende comment on ekende métropolité na bosenité na matibisi ya métropole ba tutuka lokwa balela o mona masika o mona mobali mutuka boy muke chauffeur zokumbaka ngai ngana me tiens o bisi ya kunde bembe te kana matibisi ya kunde bembe na bosani tana ko tabi to comme na termiso kitibiso zonga difficulté mati partout so mon challenge ko tika la difficulté na nani bolinga pe ko kufa te ko botika mama no pe so conseil nzamba sa sala nyoso o etali yo nanga to sala nzamba ko sala par nanga na ote ato prier tina 100 anja ko tala ka yo so batala zoba oyo ko batele na molimo to koka ye moko pa ndo bima bimsa lipa na lia ato tala biso alinga kaka lota ndoto après ba kotikele mbongo kwa na sambeto la mkaibo ndeko mama na zo biso frebe église tondi batu ba goyi e bela ba goyi ya basi mibali to tondi na église tolingi ko lukate kaka prière mayanga ni atongo mbangu ya 16h mbangu ya 19h mbangu o ba tia jeudi jeune o koti siko o vivre ndenge nini offrande vo pesa mabonza fo bimo luke o chelo ngina moyi bino bo mikanisi mama na zo be no makambo par amour tala so boyo kinga nzamba pambola bino ndeko o exagéré en 2020 beti kota na mouvement kota le la rasu batu te yo posa mutu neti batu nyos o ya zwa bandaka ndeni po ko kate mama vie batu mingi to se prendre bango lelo parcours à lequel la sora benda ki yo ko lingate mais to lula bango song bazui nga penda sona zaki ye bien so penda mama na ko sote nzela ko bongeza na témoin nzela ko bonga motema na ona courage na kasi ko suna yo humiliation to le karanango batu ba leka pa koma le place akomi mama akanga motema yo moni patron so minda kwa che mutu kana nzela akoma prêtre zo sepela babona ndeko tinda bana ba poto ba wapi yo betitolo mama calcula challenge alekana soni ayoka banda bomwana tia kolo zalate batu mingi bamona kisasa lokola ngai po ayokela soni a mingi andimaka te yaona ba chaque fois et puis zala na mutu akufi ozana suscité que yo kufi otikela bato batika mama bato nyoso bakufela banda bomwana tina ibite batu bakufa bakenda à l'aise ba batikala batika na bapota na mitema nete so comprendre mutu msoko tala eboye ata nginda mona ka nyoso azwa tina te par rapport à mutu ya perdaka na ero ya lingaka makasi nete so comprendre mutu msoko ti otala eboye mama ata zana bomengo olula bino ba olula po azwa mais azawa na te otalaka mbongo nango ifalaki ni mutu tela lia mutu boy ifalaki wa lifana mérité tia kabaka na partout a sepela mazaka mal à l'aise nete so comprendre ndemi balobaka ndeni ni tombo mutu wana chaque fois kinda ko changer ko somba ba fleur ye penen ba lekisa te aza être cher moko mama irremplaçable nete so comprendre façon no wana mama na je bisezana mutu mususu lelo ataka beli batu dingombe amona ka sengote par rapport à oya kindaka na ye soki leki na ye na yebite soki mama na ye na yebite soki pe papa na yebite so comprendre yo moni mingi bakola na bazana ba blessure interne mama afin de retirer zo kola zo tala bite boy moito mingi pe bakoya na faux pour tellement perdre bande ko ebele soki papa soki nani aurait pesa courage na via Lucas à l'indépendant à côté na mulonga bilela lela ya batute me ya makanisi akoma goigoi akenda ko bata manasima kuite on dirait likamne ko sila na kuite ona ba chef pe ko juger mutu na kuite te mamba kuta nango yebite me est-ce que bimi ya bololé lokola kufela bande ko bato lingaka makasi ko bite pa soki mwana soki mwasi soki mobali so ndeni akoma na kuite libela bata maninga suko coopérer so betika kopa sima folar mbangu na kuite tika na kuite libela tala batu ba mika bimbe kana mukili wana kuto ko sepena courage liboma par rapport na ye po liboma ba courage baza vrai liboma courage kuta ba fufu na fula ta zio atakende ti côté ndumi ti mimosa liboma courage mais ba liboma goigo kuta kana ba pamplex abana na fulu wana liboma zotala ba santa rappel que toza piaka ba liboma fulu nyonso pamplex na pamplex ko to bana mike ba zebele ko suma na ko suma a panza ba nyana ba nyeme vrai liboma courage keba ko talema na monte na ke ko tangaba keba ko takinga moma liboma ko tazo kende ti ko porter na ba fuso ko moni ba fufu bomengone yango wana na te so comprendre on peut bongo na yo muto mukilo nzamba pesi pem mama ko bonga na vie za na ba façon ebele ko bongeza ka to ko ma patron o se perisa mukia esengo na libota no za na kimia ndepese bele ko kakate lelo boya to c'est l'émission journaliste yango na kombo andori awana posa na job muso bete RSS o pena ki journaliste poussa yo lipa
oyo ayebi te lokola yo ntango akotala zuwa na te so naloba nini yango moni mibala mike ya mibala likolo ba 5 dollars ya kozanga koyeba oyo epesi bazema mama mobali musako kabelo ba 100 dollars mbana mbalo kozase minayi te ozoka kutuna zate se minayi na bota ngba mibala ba parazaro wazaki na ma 10 dollars akende soka tekaki fero soka saki kopi ninya zi 10 dollars okuta no kabo kukaka be moke ne beka libumu kaka retard mais ko longola ki ba loka mwana zemi lokola mwana mapasi okino bota beno mbali moko na zoba no vérité mobali motanga taki ozemi ka bando zemi ba akweya amona kata 10 000 te tango zo bota kocha na kocha famille sani ne moko ndo tonda fufute ba kochi na makarona yo wana ifo kumika tata mama tuka naloba makambo na mawa bozala pa na bino bien ba kolisa lokola somi okendo ninga mobali akocha na konta kolala na salo ba sotaka okobota mwana makamala mundenge nini wana na zemi bazo sotaka na butu titongo pola mukaka retard mosa semba tungisaka ete porte zaka chambre salon mama eza te ba gire na ba gire to boite eza fi ba tu pe ba kola bongo na mibale ba kanga mutema na ndenga via mbamba e simba pona mwana mibale pe balana mwasi na salon abisa mwasi ke kanga mutema soko penga confiance e ko simba mais la plupart ya mibala malamu bazaka sute basila na ba 70 ti ba 80 nyonso alelo mama biso na biso be escroc nato so na lobani biso na biso be escroc bato baka isala ngana monaki mobali moko zo linga bala mwasi ngana bise papa wana susi ko bala mwasi est-ce que copie na yo e fanda o te famille na baningaka mwana bango foko honorer bango soko honorer mwana bango te libali ko matenga bikeba yo ozo welela ya ko bala bongo professeur ko bomba libala ozanango o ngabitala ba venturier mama ngana ko serero wana te na luka mbongo ya kendo bala mwasi na pesa chez bango ba 500 dollars na pesi me mbongo ko bomba libala ngana to kozala ti liwa e banité o to ko vivre est-ce que moi ça on dit ma 2 mois liaka malonga tel ko la bago chena musapia tinga na libela ta mi bala bazoba mama frère lukana no mbongo e bande to kozwa garantie ko futa ndaku après ko chama si na ndaku kopli na ndobeta pe tournaka moi si na ngaliaka ba bokilo so ba ye na bande ko na ba so ma ticket na ko lia o comprendre et puis ça ki ngana bana to sala obi tenga malade ko ya lerni ndeko nanga bo sala makambo ko la bazoba pona ni combien de mabala na kisasa kende ba mariage salimi ata 1000 mais on va oumeliti le long à 2 ans au goût à temps sous 200 800 et moins gagne ponani ba lingani me mbongo ezate tala mobile afa bala na kota ki makelemba mitumi nei kuti ndenge zabo na tali pe maite ndena zo forcer ka pona zo mbongo ya ko bala mais tango ko bala kaka maki ndo tala bango faillite ba relation ba photo ebele net kitunga mais na suko ka auto lambité tefe ba elaki bango na libala bakete kango na Koweït so kutena mutazaki na kata mariage zo kosa na ke pas réparateur bon service ko yaki osomona berere ba ventiria mabala baba likolo o bono ba ke mama bozo na ba nyama ba leki bino na programme ya vie na bibe ba nyama ndeko landa lisolo chakwa botaka papa mbate chakwa soka moni ki bakanye na bomu batie na ndako ba elaka pimpion chakwa tole mwasi ya miss ya ba chakwa ko tia ise mite po ba na kasho. N'était-ce pas comprendre? Et puis que on a cherché mitolia ni. Pour moi c'est chako ça kana biloko leka bangu banda kuté hein. Et na ba biloko muso leka na zambe fallait pas matin c'était pas pumba ba kendo lia. N'était-ce pas comprendre? Mais nga comment na ko tia moi si zemi na isi na ndaku ba pesi ngale 1 na pesi ngana famille na bango te moi c'est na ndaku et puis na koti sie na compte ya sani na ngana za ko lia na ndaku kutu na tonda katena ba petit na nga. Après na juste moi si na ene na sima mama tala berere mabala mingi tozo mababe na vie na yo mwana mwasi yo kozali babe famille wana po ti oya wana bandimo na zemi balinga ka ata mukete ata bakosa ka sikola basani te ya kanda parce que mon a infiltré ko tanda ku kaka mama na ebité ba papa ba bota biso ba bengana biso na banda kuté batala ka vie za pasi ko bonga kala na leza différent orofa na ndako beta calcul ko luka vio kende ba copine ba compagnie wapi musayo so ko benga kende sala ka e konzo malembe na tando zo la chebino to kanisa mbongo elle mo po funga mlo ba ninga o sala voyage to boutique to nini yote so ko beti kopo jima mbongo komi $20 po telema na coin o benga ka bana basi nyonso baleka ba komi ya yo or yo moko fi mulili mettons ko za $20 1000 ko koka tango ko chamesa na barabara se mo de bière na basi kisengi ba mona mbongo te tango ba se kaka be kaka sangonini
na kena boya ya kana na fanda omelaka ni secret orotino mobali mamona ngana kamo ozi photo ni mobali ngana kamo yo ozi mbongo wapi po chaque jour na mona ko na quartier photo na mobali na onde ngwana obenga na ye opesinga secret to bière na meli siko mbongo sombelinga ozi wapi po yo bimaka te na mona ko na quartier tongo tipo poko comment na photo à quartier on dirait photo bamba na mira député bouchaka te so ba katite saka po yo na mona ko tongo tipo kwa kaka siko yo ozi mbongo wapi yo wana te tanga sombeloka bière obandi kasi zelanga na 12h à jeudi zelanga na 19h ogoyeba ndepto tout moli bangambo toke contre mulongo prière ba délivrer biso ça pour mama na loba par amour passe ya Congo ata eleki batu nyonso ba panza na garde te okotese ba farfoli mama nazo ba no free nazo monaka bane belé na quartier na biso bana ba 4 ans 5 ans na okotala ba on elongité on dit na zana biyoma na bango mama ozotala mwana elongi ya caprice mwana zana ba stress lokola mpako azosenga liwa kenda fan dozomona mwana soka afandi de matin masimi pe na matin dozomona mwana zima boko na mibala tia na matin on dirait alakisi ye mwana penza osomi mwa lipa soko kati mwana zotanda ngo zotia na ti ti osomi mwana penza ndalo kwa mbwa soko dundo komiti kota mukoko lo mapena mwana penda yemo kwa chebo abike yaya silisi mais boy banité tala kistoki na somo na bisu yo na kota lopango moko bena kenda ko futela soki wapi mama na ke commander déchargateur ya bana nyosa ndako porte bana 4 porte bana 3 porte bana 5 ornga na bikala ba peksa mwana lia biloko mbato wa banité comment muta koti na locataire lelo na kombi lobi na tandi ba kiti lobi okuna na koti na ton na pesi bino mbote kolia na nga poka na misali banda be bana nyoso ba ko singa ngondire ONG que bino ko bandana na tikana moi ça perte yona zai kanda na ju soupe na mami yango pilipili ngala ba pilipili te mena bika na kanda na kota meti soda o pilipili 4 imia ma mana alelini yoka bango oteki nini ngabite ngali kana nga pilipili yoka bango bozonga bana tembe kaka te chuni yo na juma msina ngengele kuna pesa yango mwana kana kosu epe ngabia bocha fufu na lisu te me bocha fufu na munoko fufa pusha na munoko po pipile sila ndabe za atanta o za atanta boni ko laisse mkonza na sama sekibo bana baza ba angelu nani bana miko baza na chance na te so comprendre na biso makambe zo kende na ini bana te mekeba bobo teleka nzambe te boni boyeko on a même tout sur regardez papa il mange va chez papa bino banangani banango peso za pete akupona mkuu ate kaka musina tombo pa kaka même la boki na se taoka anga zo mususu ngamu kumame mwana posa na kangali musa bina tata fia aganga na kosa nini ese se bati bazate ko gangelo ya ko ponto nyama se bati ba yeka kiki bebe kiki